CNN ya États-Unis elobeli Inosbi pona makambu oyo eleki yena batu ya ba ya programme mondial ya nourriture batu wana eza makambu ya Afrique te eza makambu ya Europe te makambu ya Amérique donc eza monde entier donc eza Europe Afrique Asie Amérique du Nord Amérique du Sud Océanie mboka nyoso ebike eza na monde baza komona makambu eleki na monde ya lelo à travers Inosbi na ba place wana donc makambu eto lobelaka ba musicien mondial Inosbi déjà a longwe na ki international a komi mondial déjà azala mondial à partir ya makambu o ezalaki epa ya Jennifer Lopez kuna nde ki mondial ene ebemba ebandaki parce que kote kuna ezalaki suivi na niveau ya Hong Kong Taiwan, Australie nyoso mobimba, atoloba Asie mobimba, ezala na ba na nini na Russie, batala emission wana. Toke na ba na Europe mobimba, Angleterre, couronne mobimba, batala makambu ya Inosbi na niveau ya Hollywood. Na Afrika mobimba nani mutoloba alobela ki yango te. Tiba Wizkid, ba Davido, balobela ki yango. Lelo Inosbi aleki na CNBC, batobele bayebi yango te. TF1 ya France Inosbi aleki na nango ba chaîne Amérique Latine lelo ba komi ko découvrir qui est l'artiste international di renommé mondial Inosbi a part ça aza koya nanu na epe calcul ba makambo za koya kala mingi te eza ba annonce ya musique ba tobele ba zeko loba pourquoi Inosbi akendeki na ba événement o ele kaka na ba Côte d'Ivoire pour na makambu ya mwasi ya la première dame ya Côte d'Ivoire. Eza biloko Inosbi abeta yango déjà plus de 50,000 fois. Pour na ye akoke de kuna chaque jour te. Azana makambu mususu ya sika kolakisa. Eto lobela ka monotonie, oyo peza parti ya monotonie. Bak mona kaka Inosbi chaque jour na Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire toute l'année comme fali. Ezo simba lisusu te. Inosbi azana eloko mususu ya azana ba ideologie ya kopresente le biso makambu ya sika. Entre parenthèses. Choqué nzembo ya mukaji Rebo Chulo, la femme internationale, une femme mondiale également, la femme du tigre, c'est une tigresse. Femme de l'homme mondial, c'est la femme également mondiale. Lelo Nazako pesi la bino makambu ba, na minute ya suka ke nzembu choke ya Rebo Chulo ezako ya deja ezako bima clip ekozala deja ekoya na nzembu mobimba donc ba oyo ba sepelaka na musique ndeko na biso Rebo Chulo azako memela biso nzembu ondire kimboka azongisi batu bino batu ozeko zele na makambu na ye amemeli biso makambu ya sika na musique makambu ya kimboka kombo nango titre ya chanson choke oya kosepela na oya sepela kana ba qualité artistique ya Rebo Chulo la voix angélique ya Rebo Chulo la nini la personne ine era za ko se métaphoriser na ba makambo ebele na kati ya musique na mwana mwasi wana azana droit ko ya ko ya nini ya support na biso token de cause déjà koza la pré pona ko télécharger nzembu wana to déguster ango to télécharger to streamer ango a gogo au maximum poto pesa ye courage ya komemela biso eloko ya sika tomona ki muka international denge zalaki makambo nango za jana a peu près 5 millions de vies na moins d'un an 5 millions de vies c'est pas donné à n'importe qui botali banzembo lokola ni nani rebo pesa mbote nzembo ana ndeza ka nzembo nasipela kana dance nango fort rebo pesa mbote bote le charger za koya alors soto zongi na maboko ya tigre mukolo bilanga mwalimu le leader incontestable ya musique ya Congo sur le plan international lelo est comme si l'échiquier mondial parce qu'azo kutana na batu lokola ba Jennifer Lopez ye pe aza mondial azo kutana na babasi mwasi ya John McCain mwana mwasi donc aza ko akenenga na ba akutana na president États-Unis pamba azako aza executive mondial ya maison ya boîte munene na monde azako kutana pamba na Inosbi akutana na jina ba 2014 eri Inosbi zaki mwana muke leleko mwana eko azoko mwana Inosbi oya ba mandefu Inosbi oya komi deja ma papa
aza ko benga ye mon fils inosbi donc na minute yo ba caché ko na titela inosbi caché o ba pesi inosbi na minute yo muto zana nyo muto abike inosbi azwa nyongo na ye muto abike inosbi azwa nyongo na ye akende lelo parce que caché o ba pesi inosbi eza caché ko sakana na ngoti et ko permettre ekutu a meme la biso li susu al nene clipe mususu ako sana na ba mbongo wana ako sangisa ngo sikana ba makambo ebele po meme la biso clipe mususu na ba dimension sika ya ba Australie inosbi soki asiliki lelo amati pepo ake Australie ko meme ko sana la biso clip ako la biso pe makambo ya sika donc mutu oyo azala ka mutu ba surprise mutu ba creativité oto benga ka artiste mondial inosbi ye aboy makambu ya monotonie lokola ndeko na efali pupa mon papa ya monotonie ye aza kolinga amemela kabiso makambu ya sika ba créativité ya sika otoza kobenga l'homme de créativité l'homme de surprise l'homme des improvisations et loko fali atikala jamais kozala nango sika fali koma comme ya koma na ye inter inter-africain azokende ba Côte d'Ivoire tout le temps les autres zo mona inosbi ba Belgique azokende ba États-Unis ya kende ke sika kotambola ezate okende ka obeta musique abe ak États-Unis et puis makambo azako solola na mwana mwasi na anglais est-ce que fallait ko kokan anglais wana ye naza ko bisa bino ke inosbi aza international et puis aza na nzembo ko bima yena nde ko na biso Rick Ross soki na ekozala tamusu na mwa demain nzembo ane kobima avant après album ekoya ko renforcer album donc inosbi chance des amingi azala nominé na BET Award ya ane oyo inosbi akozala encore nominé soki botali bien na ba Grammy Award kozala année prochaine bozala toujours à l'écoute makambo oyo inosbi aza kosala parce que c'est le musicien mondialement reconnu pona ba talent ba qualité na ye ba improvisation na ye ba créativité na ye ba performance na ye eza musique o eza ko sala ba benga ye mondial ce n'est pas lokola ba misusu nyoso zaka ka loketo mwasi mbeto mais inosbi c'était na akoyembela bino makambo a bilei nzembo lokola muselu ayeli biso makambo mobulo donc y a pas de saut métier y a que de saut des gens aya ba courager yo pe ba pesa yo aza ko embela ba courager nzembo lokolo zo beta mabe aza ko encourager batu batika ki motema mabe babiloko lokola olandi donc biloko oza ko lobaki yo linga kate mena kuzo oza ko sala yango oza ko landa le premier congolais ko beta Afro Nation inosbi le abeta ngo 4 fois et puis aza invité na ya ane oyo le premier congolais ko beta na Afroland le premier congolais ko beta soki na One Love na Suède kaka ba festival na aneo yo eske baza ko benga inosbi le monsieur qui est infatigable l'homme qui ne laisse pas les amoureux de la bonne musique insatisfaits aza akomeme la biso le susu ba satisfaction mususu a partir de Allemagne a partir de Suède ça sera le premier congolais ko beta ba concert wana il faut vraiment marteler sur cela le premier congolais akutani na ba star ya américain ya minene ya mikete ya minene depuis 2010 akutana na ba Econ akena na coupe du monde na Afrique du Sud akutana na ba na États-Unis na ba Steve Wonder akutana na ba TI akutana na ba Jean Paul ba photo ezali ba image eza na ngoma kamba lukutate ba Nelly Neville ba kangape na ba zoka ngama de ba master mais eza akina mwana mukeba ya ba 12 ans mais ba batwana bazaki déjà batu ya ba 30 ans ba 20 ans ba me bazako ngamaka place moko kola kisa déjà que étoile inosbi eza ko briller makasi étoile inosbi eza étoile internationale été eza étoile mondiale yango Afro Congo ezo le kasika étape kozala Afro Congo international ezo kende kokoma Afro Congo mondial parce que eza accepté na niveau ba États-Unis, eza accepté na China na Asie, eza accepté na ba Océanie na ba Australie, eza accepté na Afrique mobimba, eza accepté na États-Unis par preuve a beta na ba Jennifer Lopez. Eza accepté na Amérique latine. Inosbi ça sera le premier congolais ou akobe akoyemba na sud-américain. Deuxième congolais après nani ndeko na biso Muhombi. Akoyemba na nani oyu
nani soki kombone kiminga na kopitia la bino Inosbi akoyemba na ye donc Inosbi Afro Congo mondial eza beat eza rythme oyo eza ko epate monde mobimba banda Amérique Latine oké na Europe okititi na Océanie bato ango baza koyekola kaka rythme moko Afro Congo so balobi makambo ya Congo so balobi makambo ya musique ya malembe malembe bayebi na bango kaka kufiolomide efere gola makambo ezo kende mbutu moto ma musique ya education musicien o azana ba prouesse belé musicien o azana ba esprit ya créativité ba improvisation ba qualité exceptionnelle art ya art Inosbi bayebi déjà ba ba vieux lokola ba pitbull baza koyemba ba nzembo na ye ba vieux lokola banani oyemba ba gasolina wana nani daddy yankee ba yebi ye nani funso soki flake funso kombo tizo ki manga mtu koyemba na Inosbi bango tu sika toko tia Inosbi wapi kiyungulu to bandi koyengola Inosbi azala na ba qualité supérieure totali to compare ye na mtu lokola fali elo côté comme Baba Valérie a fallu musicalement ils en assez makasi par comparativement à Inosbi yango naza ko bisabino bandeko bolingi musique ya bien musique ya solo musique ya qualité bokende déjà ko somba kozala ko pa prévente musique auto za ko benga musique ya qualité album za ko bima za ka 5 chansons soki o sombi 5 chansons wana 5 ka ko sombi pouf ezaka $10 So ki o streamer ezape $10 choix na yo kaka ngana ko sepela na somba parce que so na tie $10 na télécharger banzembu na nga na téléphone ata soki ndenge nini na koyoka na nga musique ozomona ce que ba avantage ya banzembu ya Inosbi eza qualité et puis eza na prix ya bien qualité prix ya bien eko déranger matoyité eza banzembu ko pesa éducation banzembu eza koyoka eza ko pesa posa ko vivre yango wana Inosbi mutu na bino ngai noko muyomba batoto yote et puis les gardiens du son ya temple ya ba griffe nazawa pona ku soutenir la bonne cause la bonne musique la bonne valeur ba valeur otoza kozwa na musique na biso lelo na génération ya lelo eza na maboko ya Inosbi côté improvisation côté nkoyemba côté qualité côté ba créativité côté ma performance moi selon moi nazo mona kaka na maboko ya Inosbi mutu mususu te fali aza futi mais Inosbi aza boy.